balobi misala na biso ezokoba kaka toujours kokoba toza wana kaka esika ngo botikilaki biso tozolanda kaka bango mpo bango nde baza na makambo. Na yambi susu moko susu ya bamembre na kati ya église na biso haute retraite na nkombo na ye mama Charlie, ye moko azaka kose présenter. Mbote mama Charlie. Mbote papa. Oui, malamu na kati ya plateau na biso. Ya merci papa. Mama Charlie, tomoni boza na milulu oyo bozobengisela bato na mokolo ya dimanche. Eza kaka nini tolingi toyeba? Toza pena na milulu awa le 8 décembre 2024 ya 4 année na biso anniversaire. Toko aussi 4 ans ya anniversaire na biso ya kati église. Yango tolingi tobengisa bana nyonso ya Nzambe. Oye balingaka Nzambe, asalelaka Nzambe, ba pasteur, ba docteur, ba frère, ba musala nyonso oya Nzambe, balingaka Nzambe tobengisi bino le 8 wana. Toza na 14h juste. Boya pena ebele, toza na posa na bino toyo kotombola kaka Nzambe. Siko mama Charlie, toyoki yo ndenge ozoloba na kati na kamera na biso awa, eza pe na bato bazolanda yo. Siko mama Charlie, yo na kati église ozobengisa biso, etake nani na fonction nini oyo osalaka na kati na église? Nga pe naza protocole, naza chef ya ba protocole na kati ya haute retraite, naza mwana papa Clary Belepe. Naza penza musali na kati église ya haute retraite. Ya solo bongo mama oza kati oza pena na kati ya bana papa Clary oyo ozokamba groupe ya protocole. Siko mama yebisa biso nanu dimanche yango ekozala ndenge nini? Eloko nini bozobombela biso, surprise nini oyo bino bozo en direct na biso ba oyo tozolanda bino? Surprise eza kaka ba papa, ba mama, ba frère, ba sœur, basala Nzambe o balinga Nzambe boya kaka. Toki koloba te ke surprise mwa munene eza awa boya pe bomoni yango te na présence en Nzambe nyonso ezala déjà c'est bon. Yango tobengisi bino boya kaka ebele o nyonso ayebi ki alingaka Nzambe, alingaka kotombola Nzambe. Awa biso tozaka ya kotombola. Tozaka po totombola Nzambe tozongisa gloire oyo euti epai ya Nzambe toko aussi 4 ans na biso ya anniversaire. Vraiment maman, en tout cas tolandi yo malamu maman, c'est vrai que ndenge eza bon pe biso eza ba Congo balingaka ta ye place moko boye mwa ya konia kuta ya kodia futa ezala me ya kodia kutango siko na yebi te mama bobungisi biso nini kuna tokoyaka kaka boye nsima na suka nango tozongi kaka bongo ya nzala te papa boya bomona mwa gazoza mwa mai mwa bolo esalaka bien po toza na 4 ans na biso anniversaire. Mwa bolo ezalaka mwa mai esalaka keso yambi bapaya bakozonga bongo te. Mwa mai mwa gazoza nde esalaka biso toala ba fête, toala fête. Tokotika te bato baye tozongisi bango kaka bongo esala biso bien te. Tamba oya bakuta mwa gazoza eza wana ata ya fufu ya kolia makasi eza te mais mwa gazoza mwa mai ekozala po esoulager bao baolanda biso. Siko mama question na ngai ya suka mpona tuna yo yambo ya kotika yo na kati ya émission na biso oyo. Mama na kati ya babuto ya ba 30 jours oyo to bosali pendant 30 jours na mama. Siko na kati ya buto wana mama eloko nini ya malunga o mama ozwi oto nini oyo bénéficier nango? Na 30 jours to sali ezaka Nzamba bele pe mutaninga to sala. Nga na bénéficier lo ya mamutuya na libota langa. Na bénéficier pe na moni pe na gloire à Nzambe na ba 30 jours nga baki na olala te na ndako na kozala awa. Quand na yokana na Nzambe na kozala a tinto bandaki le 3 tito susa lelo to sisa na butu ti le 8 osisa Nzamba selinga ya minene na libota langa. Yango na baki na 30 jours na kozanga te nga na libota langa toza na présence en Nzambe. En tout cas bateli pe balandi mingi bomoni bino moko tozalaki na solo bongo servante na kombo ya mama Charlie apesi biso ba notice pe ya malamu elingi koloba ke biso nyonso dimanche lokola toza ba invité to ya wana to mona ba kamna biso to mona ba bisisa bidimbu nde ya pesaka makambo na pesi pe ba mbote mingi na kati ya réalisateur na biso na kombo ya Junior Caméra do yim tazo biso na bilili o tozo kuta na ngana bino tozomona nde misala ezokendele ya solo bongo mama Charlie mpona kotika yo nalingaki opesa mwa ba oyo bazolanda yo mpe mwa localisation na bino place nini bozwami esika nini oyo bato bakoki koya mpona bazala na directif ya malamu kokutana na bino. Ya papa biso toza na biso na place ya kobunga te oyo nyonso auta golf doge auta kamama auta bamutamba partout toza kaka na arena biso eza kuka ki tanki
toa na tanki so okomi kaka na tanki yaki to place ya kobunga te so olobi kaka naoke na fabuka de postus nayebi bato nyonso na Angola bayebi yango so olobi kaka naoke na fabuka de postus ntango ozokota kaka na entrée ya fabuka de postus opusa na anti de fabuka de postus omona eglize mwa monene eza wana omona banderole kozala wana yo moko oyeba kaka ke awa haute retraite eglize mwa monene eyebani pena na Angola mobimba eyebani haute retraite eza wana mutakamba biso eza papa na biso Clary Bele pe aza tata moko malamu nalinga ye mingi aza pena papa oyo natiela motema toza pesa kobunga wana ya mama bateli bazolanda awa kolinga ye mingi wana eokrele batrouble te boye mama te eza trouble te eza papa na ngai tata nyonso mwana nyonso akumisaka tata na ye eza trouble te ke o nakumisa o nasani aza papa oyo ya ngai spirituel fo nalinga ye ye mutati yanga loboko so amoni compte eta elingi esalema bate yaya oyo te fo nalinga aza tata na ngai. Merci mingi balandi télévision na biso haute retraite ya solo bongo tokomi na biso na suka mais nalingaki nayesa mama Charlie oza kaka na tout justement kaka 2 minutes ya kopesa bato bazolanda yo mbote odela bandeko na yo to pe ya famille na yo okoki koboka bango mabanga na suka po to clôturer émission na biso. Ya merci papa premièrement napesi no tata na nga Clary Bele pe bambote na ye pesa zali napesi susu mama Joël bambote na ye mosa papa Clary napesi ndeko na nga Jose mbote napesi Priscille mwana na ngai napesi Renedi Alegria napesi bango mbote napesi pe Tumba mbote bama Françoise bato nyonso protocole bamama Esther bamama na bato nyonso tosala bango protocole bana na ngai nyonso protocole napesi bino mbote na kombo yango Yesu Masiya. Ya bandeko tosilisi na biso na esika awa merci mingi tokutana na mokolo ya dimanche bongo tokomona makambo nini kosalama. Merci bilili epai ya papa na biso Junior Caméra batika yo nde ozosala biso po tozala tokutani na mokolo ekoya.